bokonzi ya Congo eza bokonzi ute panza. Eza bokonzi ya Congo eza na égalité. Po ba yefsenga bandeko moso ba ke luka pouvoir na égal. Bokonzi ya Congo ezouta na Nzambe ekita kati na biso. Mais to boyite négociation na bato. C'est-à-dire que peuple congolais a souffrir. Malinga lisusu a souffrir. Alukate moto atambwisa ipo azana mbongo. Nzambe na premier temps tindaki loi na Moïse, na deuxième temps tindi grâce na Christ, na troisième temps tindi vengeance na tout puissant, fils et esprit tout cette puissant, pour que tozala bato. Yango Papa Charles alobi akolemba bitumba te. Nzambe apesi vision ya Congo tout puissant, mais vision wane kotambola ye moko te, e kotambola elongo na ba congolais conscient. Que bazo machine moko eko compliqué parce que machine a voté aza déjà a présenté ba faiblesse na landa Zakaria aza député alobi machine a voté to kendaki bo voté to voté moto tele ke bimsa komba moto mosusu eza déjà montage bien préparé basala ki bongo po ba fo opposant ba korompaka tamba ko ya teto boy machine a voté ale ba casser bokomo luka batan lisusu luka machine a bien batan wana nyonso ezo profiter na bénéfice ya pouvoir expirer. Yango biso tozo yebisa déjà bakonzi ya c'est ni hein ezali sei kala tant trecherie ezalaki makasi awa to komi na c'est ni pa yena ba stratégie na ye. Donc chaque élection photo lelaka, chaque élection photo to konetaka ba problème na ba côté mosusu problème ezalaka te to yebisi bango ke eza mboka Nzambe nga mikolo prière nange ezali bakonzi ya seni na butu balala te bayeba ke pongi ezalaka ya Nzambe bata pouvoir expirer balala te ba faux opposant pe balala te bayeba ke mboka oyo eza ya Nzambe molimo ya banzoi etungisa bango butu jusqu'à ce que batia makamnyos na mesa tokene na élection oyo akolonga longi soki po ozuite ovandi o transition sans Kabila. Je pense que mon frère ezala Kabila azala ezala Kabila azate yangote ko sauver mboka. Le savoir-faire est une identité. De par sa grandeur, World Reflection vous offre plusieurs services de haute qualité afin de concrétiser vos rêves. Reportage caméra, shooting pour vos manifestations, fêtes de mariage, d'anniversaire, funérailles et autres. Il vous propose aussi les animateurs ou maîtres de cérémonie pour vos événements. Les artistes, vous n'êtes pas oubliés. World Reflection assure en vidéo la production des séries télévisées et des clips de haute qualité aux normes internationales. World Reflection, best of the best website in the world. Et oui, merci, très chers internautes, merci de la confiance que vous nous faites. Au micro, c'est bien votre humble serviteur John Ntambo, la gloire du second temple. Les lots to kitibongo na bandal, et sikawa pito yambele bino Papa Charles Lo, oyo boyebi, Papa Charles Lo, azan un message particulier, oyo a sa na peuple de Dieu, mokolo lelo. Bonjour Papa Charles. Bonjour mon frère. Bonne santé. Non, esprit azobatela. Tuyimba mbangu awa boy, message nini ozana ngona ko pesa na bande. Je pense que Papa Charles azali motinda mi ya Nzambe na kati ya mboka na biso, mboka Congo. Mboka oyo biso nyonso tozali ba témoin que mboka ezali ya kokufa. Ndenge bato ba vivaka, ndenge bato ba respiraka na mokili, biso tozali ko respirer te. Manque ya respiration wana ezali parce que tozali ko tambola te selon Nzambe na biso. Tozali ko tambola selon Satana na bango. Mais faut tambola selon Nzambe na biso. Nzambe na biso elingi koloba ke le Dieu créateur ami monisa maka na peuple nyonso na mboka nyonso. Nzambe ami monisa maka selon Satana na bango ezali molimo o toza ko defa. To défi molimo, to défi politique, to défi science pour to vivre. Alors ko defa wana nde bo Satana parce que ezali biloko bo défi oke ko defa nyongo oche singa na kingo selon Satana na bango banani ba oyo lelo bazali ba maître ya Afrique ya Congo bazali ko nuire biso na koleka na nzela ya bandeko na biso moko.
C'est pourquoi Papa Charles Nzambe atinda ye na mboka oyo na komemela bato message ya temps oyo toza kobenga message ya vengeance. Message ya vengeance oyo eza na badiscipline na yango, c'est-à-dire totambola selon Nzambe na selon biso po tokota na monde ya concurrence. Soki bose mesurer na monde ya concurrence, spiritualité na bino emati bakonyokola bino lisusu te, bakobanga bino nde bakokoma koluka négociation. Alors ba discipline wana ya kotambola selo biso po baluka négociation nde Nzambe apesa kango bato tobengaka ba sauveur. De Papa Charles beta seta koyebisa bino ke Nzambe na premier temps tindaki loi na Moïse, na deuxième temps tindi grâce na Christ, na troisième temps tindi vengeance na tout puissant, Fils et Esprit tout cette puissant, pour que tozala bato yango. Papa Charles alobi akolemba bitumba te. Nzambe apesi vision ya Congo tout puissant, mais vision wane kotambola ye moko te, e kotambola elongo na ba congolais conscient. Nde ba congolais wana misusu Nzambe apesa bango misol, misusu ba matériel, misusu donc finance oyo tobengi misol, misusu pe bwania mayele boye boye. Il faut bazala tout autour ya grand prophète pour que to accomplir ezali souci ya Nzambe oyo tobengi Congo tout puissant. Yango Nzambe tango atindaka bamvoye na ye apesaka bango ba discipline wana, ba message wana, mibeko wana, banzembo ezangaka te. Nde esprit apesa ye Papa Charles banzembo bobengaka album. Papa Charles asali album ya 7 titres. Album wana titre nango ezali vengeance, po toza na temps ya vengeance. Do ebongi na molimo na politique na science bato balongwa na deuxième temps bakota na troisième temps oyo ezali vengeance. Po deuxième temps si asili la grâce, asi asili misala na ye azomonana bato ya grâce baokoka lisusu te. Je crois boza ba témoin. Sozi papa pasteur a oche bango en face ya ba ministre baokoka te. Pasteur na Nzambe maobanga ministre, pasteur na Nzambe azobanga député. Or na loi ya Moïse député ya tango loi ya Moïse ba roi babando banga ba prophète. Mais comment makambo na ebaluki? Parce que molimo eza lisusu te, nyonso eza ya kodef. Nde Nzambe alobi te na mboka Congo, mboka oyo nga Nzambe na pemi na sopi bozwi mboka na ngai, il faut ba adorer ngai. Nde azongisi vengeance, message ya kitoko, molimo ezala likolo, ba roi bazala na se, ba citoyen bazala na se, to travailler pona lokomo na Nzambe, pona mboka na biso. Nde album vengeance wana déjà pona bandeko na biso baza na diaspora eza disponible, album ya vengeance wana. Voilà malobe pana yo. Message clé oyo eza na kati ya album vengeance eza nini? Ndeko na nga album vengeance ezali discipline moko très mystique, ezali message moko et ezo apporter connaissance, ezali message moko ezo apporter guérison, ezo apporter délivrance. Donc na kati ya vengeance message clé za kobika sauveur ayaka po abikisa biso toye pona kobikisa. Nakopesa exemple ya quelques titres za na kati. Kuna na kati toza na nzembo lokola pourquoi tu m'as trahi, trahison. C'est-à-dire esprit avant de atali ke bato alwa na grâce ba trahir mboka, ba trahir bon Nzambe, ba défi bon Nzambe, ba simbi biloko ya Inde ya Europe et compliqué situation. Olie Nzambe azwa lokumu, bakomo pesa lokumu na bikeko ekomi idolâtrie. Trahison koti apesi biso inspiration ya trahison. Pourquoi tu m'as trahi? Pourquoi tu m'as trahi? Je n'aurai plus confiance aux hommes, aux femmes, parce que toi tu m'as trahi. Tango trahison ekoti amoni bongo alobi te, epesi pasi. Trahison ekoti, kobomana ekoti, égoïsme ekoti, cupidité ekoti, mutu makasi ekoti, division ekoti. Lelo na kati ya Kinshasa, mobulu ekoti na ndako mabala pona trahison. Nde deuxième ange aye kotikela nga lobi ndenge trahison ekoti boy vie comme passe ndapese biso nzembo ya la vie passe te mais la vie mpasi. La vie mpasi, mpasi na Kikongo, la vie na français mpasi. Pona nini la vie mpasi ye mawai, pona nini Congo mpasi ye mawai, pona nini liwa mpasi ye mawai. Donc
tant que trahison ekoti koyoka neza lisusu te ememi mboka siko na ruine. Kinshasa poubelle etondi solo ekoti ememi microbe. Alors embriema wana esali ke bato politique na bato église ba otatone nzela ya kobima ezate yango boza ba témoin ata moto atingami na olongwa te na pouvoir bongisa kasi kolongwa te me bongisa akoko bongisa te parce que molimo oyo ebimisaka bato na bowumbu baza nango te bakabwana na yango. Alors soki tolongwe na nzembo lokola la vie mpasi lokola la vie eleki mpasi troisième ange aye kotikela biso nzembo moko titre nango lumbe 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 lumbe. Mokolo ezali ekozala na Kinshasa lumbe lumbe. Mokolo ezali ekozala na Katanga lumbe lumbe. Yo lumbe lumbe mama mwete mwete. Oh pasi eleki. Mais papa Charles na katsote wana eza ba cri ya bande kuna biso ba combattant bazalaka na poto ba kine bamba boka mwete mwete lumbe lumbe. Blo moro genre wana. Yango wana yepo kotina makambo ngotoni. En tout cas omoni nzembo wana effectivement terme wana eza ba combattant mais inspiration eye ko tomber wana. Je crois na kozana ko classer ba nzembo selon makambo. Trahison et boti vie passe. Tango vie est comme passe, nde monde spirituel décidé faut bobunda bitumba. De lumbe lumbe wana eza vengeance jugement. Faut bitumba sala ma po bo. Donc par là ozo linga ko annoncer to ko prévenir biso que mobulu moko to bitumba moko ezoya na mboka Congo obligé wana na lobby penza lokola prophète na uti ko mona ngo no loin na epsaki sentir nanga na mona bitumba moko makasi na kati ya mboka to risquer 2018 oyo ti ko sila to vivre bitumba mo ba yoka ba changer position mais ennemi azana ko préparer bitumba l'autre monde ezapé na ko préparer bitumba oyebi ba pays Afrique ezalaka bongo mais tozana passage c'est-à-dire to longwe déjà na grâce tozana ko tomber na kati ya vengeance. Alors chaque passage ezalaka na mopepe na yango makasi oyo esalaka yango nzembo wana ezana kati na opeso exemple moko rapidement tangu wa fidèle azokota na 97 frère moko babengi frère Patrice abeta nzembo ya tribunal na 97 bato ba comprendre nzembo non tribunal nzambe kozala c'était na l'an 2000 non oui non 2000 nazana frère Patrice bonjour na 2001 bonjour et en 2002. En 2002. Non, bonjour et en 2004. Tribunal Nzambe kozala n'habite to qui revelu la contredire ngai taki na l'an 2000 wapi fika to mona ki banzembo lokola ngai na kende wapi malgré tout ça et autres. Pesa mon passage. Pesa mon passage taki na ba 97 98. Merci. Nazui ata pesa mon passage. OK, nazui de nzembo wana. Pesa mon passage donc tikelanga nzela na leka. A fidèle azosala nini azokota. Donc chaque fois nzambe alingi ko délivrer bato il faut ba prophète ba yembi ba yemba mais tango mosusu ndeko mbuta tango ayembi ye moko a comprendre kité eloko ayembaki. C'est pourquoi biso ba prophète ba explicateur ya temps to ko expliquer que loko wana beta ke za prophétie il y a lumbe il y a ko faire tomber deuxième république ba moboutiste pour na fidèle salani ekota. Alors tango pe bo konjezo sila il faut prophète abeta pe nzembo oye kwesa ka ba Jericho. Alors lokola ba prophète ba kangamaki na ngolu esili miso ezomona te yango prophète a vengeance abeti lumbe. Donc les jours du Seigneur vengeance. Alors nakati na yeko so sikotango lobi tribunal ye na l'an 2000 yo pendo lande la kango. Alors tango pesa mon passage ebeti na kati ya parcours wana tribunal nzambe kozala. C'est-à-dire tribunal et jugaki bato a deuxième république lokolo ye na 2000 parce que bakota déjà na 97 olobi ye na 2000 eza nzembo moko oyo et zongi saki bato makanda deuxième république où ezalaki botola mwasi ya moto botola motuka bozana biloko mabe na poche OK libongo bozana biloko mabe tribunal. Alors eye kokota pe na bokonzi o parce na ba 2000 déjà tozali na bato fidèle ezalaki pe signa yebisa bango ke omoni makamba salaki wana soki bino pe bosande to te ya galeloti ndenge ezali na tango ya Sodome ndenge kozala pe na tango ya biso tango Noé tango na biso abetaki pe po bayeba ke même na tango oyo jugement pe kozala. Alors tango ebeti nde sikoyo ngolu tango asili apesi passage sikawa na vengeance lumbe nzembo lumbe wana nazwi inspiration ya nzembo lumbe wana
effectivement na ba terme ya bandeko na biso ba combattant esprit alambi apesi parce que moyembi aza lokola écrivain aza lokola penseur, c'est-à-dire moyembi akoyemba pa ya telemi amonika ndenge mwasi atosaka mobilité azu inspiration nzembo ayembi po esunga basi mosuna bandako mabala ndenge libala moko ekufa ipo abando tosa mobilité, ça arrive aussi. Alors toza na nzembo lokola tango lumbe beti bana nzambe balongi Kongo alongi nde totombe na nzembo Kongo alongi etumba kumbama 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 Kongo alongi etumba do wana bitumbe sili tokoti siko Kongo alongi mboka Kongo tout puissant banzembo eza kitoko bien classé eza ebele wana na kati mena suka na ta wana. Alors na bande kwa diaspora déjà album wana eza dispo surtout lumbe za nzembo moko kitoko parce que yango ndezo ezo kabola penza bokende na gauche tokota na droite tomata na Congo tout puissant. Donc eza temps ya kosakana te parce que banyokoli biso mingi na bato mokili na occidentaux na bande kona biso moko. Cette fois-ci tokangamana na ba prophète Yesu ayaki boboyi o aza mopaya kimbangwa ye ya bino moko boboye bobotole na banzombo na ye. En parlant du prophète Simon Kimbangu, Papa Charles, le dossier, j'espère que tu reçois avec la permission de Hervé Lola. Tu reçois tant prochainement, il y a vendre la paix au bête les solo bien le prophète Simon Kimbangu. Azaki envoyé un Nzambe solo, to azan Nzambe, ndenge batumsusu balobaka, to azandoki, to azamusali Nzambe. Merci beaucoup. Nako peso ba réponse wana nyonso selon message à vengeance. Nga na répondaka selon vengeance, na répondaka te selon grâce. C'est pourquoi mutu akoyoka réponse nanga so ayoki azambala moko mwana grâce na esprit ya grâce na esprit ya loi okoyoka bongo te menga fola nanga kitoko. Aza Nzambe, aza prophète, ya solo to ya lokota to aza ndoki, aza nyonso. Aza nyonso comment? Azali nyonso. L'envoyé de Dieu Nabenga Kabango ba homme Dieu. Je t'ai fait Dieu devant Pharaon. Exode 7. On appelait Moïse Dieu en Israël. De konanga Nzambe boko lukaye na manière nyos boko mona yete. Azana kati na biso. Soki Nzambe azotinda livre na ye amikomisaka mutu. Nde boyoki sango ba Christ, nde boyoki sango ba Moïse. Mais soki Nzambe amikomisi mutu mwindu, bato mwindu bako combattre baboye koma yazala Nzambe. Soki ayaki na loposa mondele bato mwindu bafukami, c'est ça problème. Mondele a comprendre que Nzambe azalaka mutu. Soki ba monika savant bimi ba protéger, ba soutenir makambo azosala koma tina suka na intérêt na bango. Ma comprendre que Nzambe asalaka na kati ya mutu po bokati ebale fo Nzambe a révélé savant sala maswa. Naza na penser ko sala maswa kotambola na vitesse to na se ya mai. Bato moko ya armée mondele américain européen akocha makoki po basala pona intérêt na bango. So comme na notre tour bako diaboliser Kimbangu ndoki, bako diaboliser papa Kisi azana, papa Charles azana bakisi. Donc l'envoyé de Dieu est Dieu, l'envoyé de Dieu est fils de Dieu, l'envoyé de Dieu est solution. Oh ndoki ndenge nini poko koma ka wana kotika te. Bon lobaki azatu. Donc azape ndoki oui, les mystiques que nous faisons mokile benga biso bandoki. Ngape basi balobaki ezana bato baloba même na diaspora que papa Charles azana bakisi. Baloba Christ pe babenga Belzéboul, c'est-à-dire le mystique. Ce que nous faisons est les mystiques. Ndeko vandi boye na janvier na zane émission na ndeko moko boye biye pe maman Yvonne janvier leki la patronne na oyep saye que na février awa avant le 10 tozole la grand baoba to comme na février mbuta mutu etienne kei c'est ça mystique c'est au kangondoki c'est na zay muta politique mbele ba jijenga ndenge ba jijaki ndeko wana ya politique wana ke hey ya lobaki boye mais comme ba yebi kaza prophète ba ko déranger biso na likamni. Voilà. Situation ya mboka Papa Charles. L'élection est prévue pour le 23 décembre. Bandeko baboui machine à voter. Bandeko msusu bazo senga transition sans chef de l'État actuel. Que dit l'esprit au travers Papa Charles? Merci. Vengeance azanga ka point de vue au point de vue solution ya suka ezali ya vengeance. Ndeko nangai d'abord nazana ko senga na ba congolais conscient. Ba futaka caution. Papa Charles a kende comme candidat dans une élection présidentielle. Donc, ils ont annoncé déjà candidature. Obligé pour
abotolela bango bokonzi atrace nzela atika ndenge baninga na Amérique batika shema nyonso wana toza nango. Machine à voter ezali montage ya kala ya bata pouvoir na ba faux opposants. Que bazwa machine moko eko compliqué parce que machine à voter aza déjà a présenté ba faiblesse na landa Zakari aza député. Alobi machine à voter to kendaki bo voter to voter moto tele ke bimsa komba moto mosusu. Eza déjà montage bien préparé. Basala ki bongo po ba faux opposant ba korompaka tamba ko ya teto boy machine à voter ale ba casser bokomo luka batan lisusu luka machine à bien batan wana nyonso ezo profiter na bénéfice ya pouvoir expirer. Pouvoir expirer ça pouvoir autant nango ici là bazali kotingama bakabi petan ici là ki batingama ki baboya ki révélation baboyi ba prophète ba Michel ba yebisa bango vérité côté basukela ki toza ba témoin yango moni bokonzi na Afrique ba yeba ndenga kokota mendenga ko bimela ba yeba kate ba yokela biso ba prophète bokonzi ici là ba empêcher les sous elokote élection et selon démocratie bino toza na démocratie elokote ton dimango mais tant comme na Congo tout puissant to koyeba ndenge nini bakoponaka bakonzi ya solo po bakonzi fo ozala mokonzi sauveur kozala te mokonzi égoïste oza ko vivre kayo na libota na yo ba miso ba souffrir nde formule ba pasteur ya grâce a bokotonga église ensemble mbongo na poche soki amonika kombo koma mubange aluki mwana na ye a remplacer bana ya ba misusu aluki bango ba problème ba suspension baza ko souffrir nde politique ya grâce na spiritualité ya grâce nde place bozo souffrir nde tolobi to kota na vengeance alors nde konangai biso toza d'accord eza nango démocratie token na ba élection mais élection montage et bandeleza mabe kati eza mabe sukape eza malamote. Alors il faut que ba sauveur moko batakomona moko oyo bako compliqué situation na ba stratégie spirituelle na physique bazanango bazala wana yango biso tozoyebisa déjà bakonzi ya c'est ni hein ezali sei kala tant trecherie ezalaki makasi awa tokomi na seni pa yena ba stratégie na ye donc chaque élection photo lelaka chaque élection photo to konetaka ba problème na ba côté mosusu problème ezalaka te to yebisi bango ke eza mboka nzambe nga mikolo prière nange ezali bakonja seni na butu balala te bayeba ke pongi ezalaka ya nzambe bata pouvoir expirer balala te ba faux opposant pe balala te bayeba ke mboka oyo eza ya nzambe molimo ya banzoi etungisa bango butu jusqu'à ce que bacha makamnyos na mesa tokene na élection oyo akolonga longi soki pe ozwi te ovandi o transition sans Kabila. Je pense que mon frère ezala Kabila azala ezala Kabila azate yango te ko sauver mboka yango te mais problème transition sans Kabila siko y avec qui notre problème yango wana avec qui parce que to boya ke Mobutu boya ba témoin Mobutu akenda kiti muza yaki to bongi boboyi muze ba bomie na kati ya kin ba koti to bongi bokoboma ka bat na ko boya ka bango ke soki azali yenda zo empêcher donc lokola mboko donc Kabila motazo empêcher mboka o mobim bon transition ngo avec qui faut ba présenter biso avec qui bon biso na vanya to boyi pe ko kende transition na ba religieux to boyi transition na ba politicien to lingi transition na ba sauveur c'est-à-dire photo pona mutu wana kotambwisa transition biso pe bata molimo to mona ke aza sauveur azala wana azala bete azala pe pasteur te azala pe laïc te potoza ki abe na sei a publier ba élection na kati ya char de combat depuis quand kuna kendo kimanini or mutu yo akendo publier biloko na char de combat foyer bakaza na problème bon azoki malisas na likamnini c'est-à-dire kenda ki mabe to yuko zwa na élection à 2011 oui na 2011 boza ba témoin ba papier ba to votaki et se retrouva na mboko yo fikin na foire internationale bon oyo ba bando publier et utai wapi or to ba soupçon nyons to bando ka ke ba boaki kuna basali bo bato wana alors lelo lisusu ba pesi biso laïque abe akokite pasteur akokite laïque akokoka ata bino moko parce que abe abangi mondoki pasteur abangi mondoki e bongo laïque akosala ni
si laïque penza ye ya komi boma bisika ya zali yango il faut sauver transition sans Kabila pour nanga c'est rien avec Kabila c'est rien problème nanga zali sauver ba pesa sauver transition wana sauver aza moto yo ayaka mati basu manduki bacheye talandengo mati wana mbongo no yango manduki yango soki osalte makamto lobi to boma yo OK na lobi bona opposer ba condition nanga pona transition condition nanga ezabo na poser bino bolingi teto lingi yo bisonde to leka soki to kozwa manduki okokufa OK kuna bolingi nini obiso to kolinga boye papa OK ngape na ye sauver na bondeli na signer na lebi seigneur batfo babika na ye boye na sali transition ou bien élection publiée nani azwaki onde ko Hervé montazwaki na bandi Hervé siko bobetanga mandiko wana na miso bato nyonso bamona ndenge mandiko wana obetanga siko wana fona ke publier ngo na se ya lumière donc na moi ezongala boye ba otala nde ba obetanga manduki après na butu na se ya lumière na yika ata courant ko kende nango mais dès que courant ko kende na kosala petu na limwa place na zawana mais sinon na kobimisa moto ya gagner alors Mobutu alobaki ye ko ya total esika to basuka. Voilà, tokomi pratiquement na suka entretien na Papa Charles Lou. Message de retenir est que Papa Charles a sali album ils ont 7 titres déjà disponible en poto qui chasse petozo c'est la mot de la fin Papa Charles. Bokonzi ya Congo eza bokonzi ute panza. Eza bokonzi ya Congo eza na égalité. Po ba yebsenga bande ko musoba ke luka pouvoir na égal. Bokonza Congo ezouta na Nzambe ekita kati na biso. Mais to boyite négociation na bato. C'est-à-dire que peuple congolais a souffrir. Malinga lisusu a souffrir. Alukate muto atambwisa ipo azana mbongo. Alukate muto atambwisa ipo apesa ki 100 francs et apesi vote. Mais andi ma sauver atambwisa ipo vina biso e komandenge moko. Nous sommes là pour na kobunda pour na bitumba ya mboka Congo. Nazo senga bandeko que vision ezana Papa Charles mais Nzambe azali na posa bango ba soutenir ce que nous faisons. Tozo le koleka ba émission mikolonios na Kinshasa, na télévision, na internet ezo senga moi mike ezala. Bandeko balinga ka Congo ba soutenir ce que nous faisons. Ozana besoin d'album, benga biso na 00243 89 83 77 536 album était kamate. Donc ozana ngo besoin bengi to tindelio. Soki yo moko koloba que j'ai contribué au contribuer. Mais pona awa to sala ba DVD na ba CD nde to lancer appel oya kolinga ke sala 10 CD tika na famille nanga atinde moke na ye to sala 10 CD teke kotika. Po ba album était kami trop na wenge na ba frère musicien tout le monde mais au monika ke bato ba yemba na bango ba olela kaka. Siko so to yeka koteka do bato ka ba kolela. Alors to kena na système wana ya to yembi to pesio ezali lo bananzam miracle elanda po ezali bon moko na miracle o mwana nanga ayoka kate chela enzemo moko ya mystique ezana esprit tout cette puissant esprit tout cette puissant esprit tout cette puissant ozali longa na ngai so chenze mwana ebeti mato ya mwana kuna yango moko fungwama ata naza wana te o yanga mwana akufi brusquement chela yenze mwana ebeti tindenge miso mwana no ko fungwama elekela ona bota kate yo papa na mama bo chenze ebeti bo cha banze mwana ebeta Kongo alongi etum ndingo kozwa zem elekela yo nzembo moko rempli na miracle. Donc mon frère Nzambe apambola bino pe balanda ba mate ya ebele ya temps de vengeance na YouTube ya Papa Charles ezali ainsi dit l'esprit kuna bakoyoka lisosi ebele koleka mbote na bino ndeko Hervé pe mon frère John pe bandeko nyonso oyo bakoyeba kolanda biso. Voilà, merci Boyo Kindenge Papa Charles alobi ndenge a expliqué. Moi je pense que Torozoé les sous prochainement le temps est repréparé et le remords Torozoé parce que actuellement débat ezamaka c'est sur le Christ. Monsieur Balobi Christ azaki noir, monsieur Balobi azaki mundele. Monsieur Balobi que avant Jésus ezana bana moko pe les enfants divins comme on le dit. Ba botama ki pe na ba vierge misusu. Donc les avis est commis partagé donc Papa Charles les nations autour sur l'ana et potoyer ba ameka un peu pour éclaircir plutôt selon l'esprit. Moi j'ai dit un grand merci à celui qu'on appelle Hervé Lola, Ndenga Simbi Image, et je profite de l'occasion pour souhaiter un très joyeux anniversaire à celui qu'on appelle Thierry Cerveau Central Mabosso,
Joyeux anniversaire Nayo, hein, Yangowana de la part de John Ntambwe, la gloire du second temple. J'ai dit un grand bonjour à celui qu'on appelle le maître Ben Sulubika de London, Tozo Zelakaka. Et puis, Nabo Sanité ko saluer, un base Mobimba na Katsa Russie, Nazoya Russie bientôt. Moi, tout le monde Zelakaka, Nazoya. Na Kopé Sambote na Rachel Baraka. Merci à toi pour tout ce que tu as fait, tu continues de faire. Merci na Parchelon Lukombo, je vois David Bigati, je vois Rabi Mabanza, je vois Christopher Sopi. Bande Konyon Sobaza na Katsa Russie, Tozokuta Nabino Kalate. Moi et vous, on se retrouve dans pas longtemps. Merci beaucoup. Le savoir-faire est une identité. De par sa grandeur, World Reflection vous offre plusieurs services de haute qualité afin de concrétiser vos rêves. Reportage caméra, shooting pour vos manifestations, fêtes de mariage, d'anniversaire, funérailles et autres. Il vous propose aussi les animateurs ou maîtres de cérémonie pour vos événements. Les artistes, vous n'êtes pas oubliés. World Reflection assure en vidéo la production des séries télévisées et des clips de haute qualité aux normes internationales. World Reflection, best of the best website in the world.